Bamama na ngai tomipesa, batata na ngai tomipesa, ba jeunes tomipesa. Tozala na bolingo, totosa mibeko, tosala misala na biso, tolemba te. Pamba te wana nde ekopesa biso lisalisi koleka. Mingi bafingaki biso, kasi soki akoti awa atali ndako yango bosombaki yango na nani? Eh, biso moko tosalaki. Oh, ce n'est pas possible, Eminence. Ndenge nini bokenda kosala mosala ya ndenge boye? Ya solo. Mingi babengi ngai moyibi, kasi ntango oyo, ah, nde mosala oyo bokosalaka. En tout cas, vraiment tondimi ete bino bozali ndenge mosusu. E kasi mpo na nini okenda koteya bato mosusu te? Ah, soko na ye na ndako na yo, naya koteya yo, nde olanda ngai, okoloba na ngai nini? Nakanisi okobenga ngai moyibi, nakanisi moyibi ekomi monene lokola ndako na ngai oyo. Pamba te landa ngai, tala nanu, tika boye, tika boye, tika boye. Bokondimi na ngai, ah, nzela na yo ezali kitoko, kasi mpasi, eh, yango wana mpe Tikala kaka esika wana, biso ya koleka ye nkunga mya onsono na banzembo ya kitoko kitoko toya kotutaka azingi moko azali kotalaka bazali kokendaka wapi otikali libela kimbakisi oye tozali kokenda malembe malembe tokokuma na biso ya esika elaka kobanga na bino te tokolonga na biso Pamba te, Nzambe akozala Satana te, mpe Satana mpe akozala Nzambe te. Ezali makambo mibale, solo ekotikala bele solo, mpe lokuta mpe ekotikala kaka bele lokuta. Yango wana, bamama na ngai, batata na ngai, bana, ba jeunes, tozala perseverant. Tosi tolongi. Ya solo, tosi tolongi. Kasi makambo wana tokolelelaka bolingo, mibeko na misala. To perseverer na esika wana. Donc tokoyeba programme ya dimanche soko yango ekozala wapi, nakanisi tokooka. Awa kaka ah, bato babandi kolemba. Batata pasteur bolembi te hein? Ezali te oyo bakolobaka Nkolo, Nkolo bakokota na bokonzi na likolo, bele baoyo basalaka volonte ya Nkolo. Oh, kalite! Batata na bamama, totia molende, ezali ntango na yo kobanga na yo te, biso tokolonga na biso kaka, tozali kokende. Mwana Papa Simon Kimbangu, eleki mikolo mingi omoni pasi, ba famille mingi babengani bana, ba tata mingi babengani basi na bango. Pona nini yo olandi mutu mwindu? Soki olingi libala ale longwa kuna pona yo moko. Mingi bandimaki malamu nde libala ekufa nalanda tata Simon Kimbangu. Kasi bato wana basi balongi na bango.